Bote, bienvenue et paye à YWCA Saint-Germain. Tous allez que ça la service y a crèche oyo et ça n'a pris à bien pour na ba maman, tout ba famille oyo, nous so et ça n'a pas ça y a que ça la moussala. Tous en a kondima et tes salaires et que ça les belles, mais famille nous se fou bazana option y a que tia, moi n'a tout ban na bango na katia crèche. Tous autres travaillent na ba organisation belle pour ba programme belle pour na kosunga ba famille oyo. Pour tes familles, nous sommes en capacité à coûter moins en état de crèche. Pour la construction de la famille, Oyo, l'information qu'on a, l'information y a crèche, YW Central Maine, et au salle bas audio Oyo pour la construction, nous sommes à information Oyo. Pour la construction d'information Oyo, tali finance côté na site Oyo, main.gov/dhhs. Awa o kine na site ya DHHS, ba information eza ebele na page oyo. Me ozo luka information oyo eza na pona aide ya crèche. Kita na se pe okomona place ba komi finance assistant. Fina place wana. Na page oyo okomona ba programme ya assistance eza ebele na DHHS. Lelo tokotala ba information oyo etali kosunga pona kofuta crèche. Child care subsidy is a name. Child care subsidy is a program pour na kosunga famille bafuta crèche soki parents bazo sala to baza na posa ko ken école to bazo participer na entraînement ya musala. Aide ya crèche est disponible pour na mutu nyonso to oyo aza na pension pe aza gardien ya mwana muke. Selon office ya service ya bana na famille pour na kozala éligible pour na kozwa lisungi ya crèche et singili ozala na kati ya ba crédit oyo parato gardien oyo azosala aza na kati ya école to azosala ba entraînement ya musala pe to soki ozwa pension na musala. S'il vous plaît, notez que ba critère oyo mususu ekozala na site ya Maine Department of Human of Health and Human Services Office of Child Family Services. Pardon, contactez office ya bana na service ya famille et pa ya numéro oyo. 877-680-58-66. So ki oza na posa ba information ya eligible. Office ya service ya bana na famille bazo pesa ba document oyo kosunga oza la kwalifi na program oyo. Ba document yango eza na balangi bele, eza na anglais, eza na arabe, eza na kiyoranda, eza na portugais, eza na espanyol, eza na swahili, pe eza na lingala. Tota la ba critère pona kozala eligible. Ya liboso to banda na ngambu ya droite. Awa oko reponde soki oza para. Ozo sala, oza na ekol, to ozo sala ba entraînement ya musala, to ozali mutu oza na age ya 65, pe oza gardien ya mwana, to esi ozwa pension. Soki o repondre oui na ba question oyo, elakisi ke okoki kokene na question numéro 4. Mais ceux qui répondent non et la qui que osa éligible te puna aide ya crèche selon office ya service ya bana na famille. Ceux qui répondre oui na ba question oyo ba kotuna yo selon salaire na yo. Salaire na yo il faut ezala na pourcentage ya 65 par rapport ya calcul ya nyoso ya état. Ta la graphique puna o déterminer ce qui salaire na yo ya mbula mobimba eza na kati ya maximum. Na gauche ya graphique kuna combien de bato bazana bango ozana bango na ndako après okotala na ngambu kuna omuna salaire bino bozo sala chaque semaine soki ndengo ozozwa selon ndengo zwa ke kokani to ezana se wana elakisi oza eligible pona kozwa aide ya crèche soki oza na kati ba critique oyo pe olingi o appliquer option oyo ya liboso eza ko imprimer ko sala application sima ko zongisa application na poste application yango okozwa yango na site oyo www.maine.gov
bar DHHS, bar OCFS, bar EC, bar OCCHS, bar STEP.HTM. Application yango ezali na balangi bele, ezali na anglais, ezali na arabe, ezali na kiyuanda, ezali na portugais, ezali na espagnol, pe ezali na lingala. Option ya mibale ezali kobenga na kati ya numéro oyo ezali 207-624-7999. Toko kobenga numéro oyo 875-680-58-66. Office ya service ya banana famille basala kalenti jusqu'à vendredi. 8h à 17h. To okoki pe ko visiter office ya DHHS oyo ezali pembeni na yo. Pardon, benga numéro oyo 875-60-80-58-660. To okoki ko benga pe numéro ya 207-624-7999. Na se ya programme ya crèche oyo okopona service. Crèche oyo ezana licence, crèche ya famille. Toko kiko pona muto akota la bana na ndaku na ye, to muto akota la bana na ndaku na yo, me membre ya fami ifo azala na age ya 18 ans to likolo. Soko lingi list ya crèche oyo za disponible, tala na site oyo, babengi child care choices. Pe oko kiko mona yango tangu oza ofini lien oyo. Soki okoti na site oyo, ofini search child care in Maine. Pona kuluka ba service ya crèche na Maine. Awa okotia adresse na yo mobimba, ville pe postal code ya location bisika olingi ozwa information oyo ya crèche oyo ezali disponible. Ekoki kozala ke ozo luka ba besoin moko spécial neti kombye bana bazwaka ndengini bazaka evolue, eta ya 4 eza ya likolo, eta ya 1 eza niveau ya C. Pe soki bazwaka aide ya crèche. Sikoyo toko solona na oyo etali kalite ya crèche, oyo ezali na licence pe chaque niveau. Information oyo, okoki kozwa yango na ngambu ya gauche bisika bakomi learn more about QRIS steps, lien. Note ke ba crèche ya licence baza na besoin ya kozala evoluete. Système oyo ezali maka pona kosonga ba parents pona bayeba ke crèche nini eza malamu pona bana. Système ya évolution ezali na 4 étapes. Chaque étape ezo mata na qualité na yango. 4 étapes ezali qualité ya likolo. Siko tokotala ba qualité nyonso tout na étape na yango. Étape ya liboso, crèche oyo ezali ezo sala nyonso tout esengeli esala. Etapa mibale, mokolo ya crèche azo sala nyo sa sengeli ya sala, azana ye azwa evaluation te, azana kredi moka mabete, azo sala ba program pona bana, azala ka makamba komunite pona bana, azwa kapeta ya kusula na ba para na ye, pe azo sala ba entrenima, pe azo sala pe edikasyon pona o etali kokenge la bana. Etapa ya troisième, ezo la kisa ke mokolo ya crèche asala ka nyo sa sengeli ya sala, azana rekodi ya mabete, azo sala program pona bana na echa kiju, azo sala program pona komeite, azo sala pe program ya kozwa tan, enfiske defo na ane pona kusulu arana ba paran, azo sala pe entrenima ya edikasyon, ya nivwa likolo. Etape ya katem, mokolo ya crèche asala ka nyo sa sengeli ya sala, azana kredi ya mabete, azala program pona bana na echa kiju, azo travay na komeite na bana, azo sala pe akuta na kana ba parents au moins que deux fois na mois asala pe ba entraînement pe asala éducation ya likolo pona kokengla bana koye ba niveau ya crèche c'est important makasi parce que tant ozo sala ba taxe na yo okoki ko longola na taxe ya étape ya 4 yango okoki ko sunga yo pona bénéficier na 4 bénéfices oyo tant ozo luka crèche fo ye ba ke crèche nyonso te ba luka ka ko servi bana age nyonso. Ifo benga oyeba ke soki bazana bana ya age oyo zokoluka. Oyo ezana ba age ya niveau ya ndenge nyonso. Bebe azali na mwana oyo azali na se ya 6 mois tina inane. Bebe oyo, bebe ki marche azali mwana oyo azana inane ti 2 ans.
Préscolaire, azali mwana oyo azana âge 3 ans tina 5 ans. Mais mwana oyo azali déjà na kata 5 ans l'école, azali déjà na kata élémentaire. Avant tout ça l'information mususu, aide ya crèche et sengeli na ba parents afuta ndambu na ye. Ndambu oyo kofuta eza kalikili selon ba kombele bato ozana bango na kata ndako na salaire ozwa ka chaque année. Sikoto bandi application. Etaye application pona kosala application oyo salela bik ya mwindo. Tango ozo kotisa application kotisa yango na ba document oyo singeli na yango. Application oyo kosala complete ekozwa tan ebele pona procedure. Bakofuta crash ko banda tan oyo okozwa aide petit na tango oyo esengeli na yo bakopesa yo. Document oyo nyonso ezali pona mutu oyo azali na kati ya ndako. Il faut lakisa ke ozali citoyen oyo kolakisa yango a travers ya certificat de naissance, a travers ya copie ya délivre par état, passeport, pe ba document ya immigration to ya naturalisation. Social security ekozala eligible te. Il faut olakisa pe ke oza resident. Pona application oyo le permis de conduire, contrat ya location, déclaration, facture pour na électricité ou gaz, et ça problème te pour na kola ki sa et prêt via résidence. Adit nyonso oya za na école, il faut atia skedi na ye, pe alak sa lettre ya finance, konbye ba pe sa kaye na école, pe nyongo aza na ngo. So ki aza na posa ya kozwa lettre, wana il faut asenga na mutu, oyo na kati ya makazwa, fu asenga na mutu oyo azali na kati ya makambu ya finance na ekole na bango. Mukolo nyonso oyo asala na ndako ifo alakisa salaire na ye oyo asala kapanda 4 semaines. Soki azana na yango te ifo aswa yango na département ya finance na musala na ye. Soki ozana na kompani na yo moko ifo za papier oyo kouta na IRS, papier na yo ya tax. Papier wana kolakisa profit oyo zwa kape na kombe opiedraka. Awa koti na salaire oyo bapesa kayo a travers ya pension, social security, to alimentaire ya mbongo oyo uzwaka a travers ya cour. Ifo otia ba document nyonso oyo ezo lakisake, bezwe spesial na famille na bino ezali. Document wana ifo yote pa ya professionnel. Soki ozwi ba information oyo okoki ko continue application. Awa na page ya mibale okosa la information nyonso o etali ba parents ou gardien. Tia kombo na yo, date botama na yango, adresse ya email na yo, social security, 4 numéro o ya suka wana, numéro ya telephone, numéro ya portable, sexe na yo, langue o yo lobaka malamu, race na yo, pe eske oza d'origine ya hispanique ou latin, si ou non. Soki oza na posa ya interprète, pona oui ou non. Soki juge atiaki yo gardien légal. Eza bongo, il faut otia preuve ya légal gardien. Siko, il faut ope sa adresse ya place vandaka, kombo ya quartier, ya ville, posto code na commune. Soki adresse eza différent na adresse au place watin de la komikanda, tia adresse au place watin de la komikanda na sewana. Awa tia information ya batunyo sutu babanda na ndaku na yo. Kombo na bango, date babotama nango, adresse email na bango, 4 numéro o ya suka ya social security na bango, numéro ya telephone, numéro ya portal, ba sex na bango, lang o balubaka malam, ras na bango, oui ou non si bazali d'origine hispanique ou latin. Soki eza na bana mususu na membre mususu, awa eza esika otia bakombo na bango, imprinte papier oyo mususu, pe otia bakombo ya membre ya batunyo sutu ya ndako. Na section 3, bako tuna yo awa ba question ebele. Question numéro 8. Mukolo nyonso na fami aza azo sala to aza na ekole to azo sala ba training ya musala. Pona oui ou non. Question numéro 9. Ba parami bale baza na ekole to bazo sala training ya musala. Soki pe mususu aza na problem ya sante.
Oui, c'est ça, la que moyen à prendre soin y a banalisé, il faut avoir un document toi et vous type à docteur pour na oui ou non. Tiens, lettre awa. Question numéro 10. Moi na avant d'akana mutu oyo azo vivre na social security pe to pe azo pension pour na oui ou non. Question numéro 11. Ozana biloko oyo ezali na montant ya 1 million to eleki pour na oui ou non. Question 12. Na moment oyo bozana ndaku te pour na oui ou non. Question 13. Est-ce que ozwaka assistance ya ndaku pour na oui ou non. Question 14. Est-ce que si ozwa TNF na passé oyo sali na écart ya 12 mois pour na oui ou non. Question 15. Awa cheke soki membre ya famille azana kati ya armée ya militaire ya États-Unis. Question 16. Ozana application tribunal pour na oui ou non. Section 4 ezo tuna soki ozana mwana oyo azana ba besoin spécial. Soki on dit oui, il faut tia document oyo wote pa ya docteur na yi. Mwana oyo azana ba besoin spécial pe azana age ya likolo ya 13 ans pe azana lettre wote pa ya docteur na yi. Azana infirmité oyo bazali ko définir yango na section 602 na mutu nyoso tu na loi ya disability. Bazana service et intervention. Sur la loi, les personnes handicapées asa éligibles, y a ba service na kati ya article ya 504 de la loi sur la réadaptation de 1973. Et ça ko considéré yango risque pour na ko développer na ye na environnement mususu. Risque ezali pe ke mwana oyo ko kuza négligé. Mwana oya kuki uvanda libanda, mwana oya kuki ukumana makamba ya drug, mwana oya kuki ukumana makamba alcohol, mwana oyu azalina kati ya ba age ya ba 13 ans jusqu'à 18 ans, pe ako sutu soki azalina kati ya ba problem oya azalina mental, to ya physique, kuna kuponde swen na ye moko, ifo azalina se ya kontrol ya jige. Siko bako tuna pona parent absent, soki ezabongote pona not applicable. Soki oponi oui atana question moko il faut oyana ba document o ko prouver yango. Question numéro 18. Ba bokabulaka ba droit to ba responsabilité na bino oui ou non. Question numéro 19. Ba pesa bino garde partagée ou conjoint oui ou non. Question numéro 20. Ozana ordre ya pension alimentaire pour les enfants pour na oui ou non. Awa etalite suki uzoka mbongo ya ordre ya pension alimentaire. Ensuite, wakotuna yopo na edikasyon ya program oyo oza patisipe nango. Edikasyon ya program ezali, referansi ya program oyo oza diplome nango na etid sakumantea. Test oyo osala, owa benga kanga yango HiSET. To mususu pe osala oyo ezali kuvelan na HiSET. Program personnel. Ou ezali para ministère programme ou ezali au salaire ya crédit ou ezali ngo diplôme ba parents ou yo bazwa donc bazozwa doctoral ba kuki ko zwa aide ya crèche té la ki sa ba document nyoso tu ya ba entraînement ya musala to ya ba kuza nango pona mwana classe nyoso il faut ala ki sa skedi na ye combo ya école ba crédit na ba R semestre aide ya finance pe ba facture ya école. Question 21 tina question 22 okotia ba combo école programme ya ba cours nayo mukolo ko silisa tan oyo ezwaka pona outa na crèche kotika mwana pe okoma na école pe ozonga école oyo ya na crèche kombe de erreurs okayo bandela pona adulte nyo surtout o ezana na kati ya école. Page 4 okobanda na sélection 6 employé. Awa okopuna ba information nyoso pona musala. Soki mutu nanda kwa zo salate pona not applicable. Pe kende na selection mususu. Puna ba parent oyo bazana musala. Bola kisa ke bozana musala. Ote ba information ya musala na yo. Adutu nyoso tu wazana kata nanda kwa zo ko sala. Ifo ame ma 4 dokima ozo ko la kisa. Ndengi bafuta kayo. 4 fwesta. Soki oza na kompani na yo moko, fosa le la ba papi ya tax, puna kola kisandengi oganyaka.
Il faut aussi payer bambongo oyo ozwaka mais pas à travers le salaire na yo. Ce qui est en a de moussala, il faut obimisa deba papier oyo on printango paye oyo nango de kofuna de moussala. Awa oko pona, ce qui moussala na yo ezali traditionnel, moussala na yo moko, to moussala na yo ezali ya saison, to ezali per diem. Après oko tia kombo, kombo ya mutozo kosala, ekokosa la kombo na yo to mutu moko oyo aza na kati ya musala, kombo ya musala, kombo ya mokondi na yo, numero ya mokondi na yo, mokolo nini obandaki, pe kombe de temps ezwaka yo owuta na musala ti na crèche to na crèche ti na musala. Awa, il faut tia ba programme ya musala na yo. Soki oza na musala mibale, nyonso okotia programme na yango. Chaque jour osalaka ba heure moko, wana il faut tia kaka na place moko ba heure na yo. Mais ce qui va être différent, place nous sur toi au tabac air différent. Vérifiez dans notre programme na yo pendant 4 semaines. Si manango au tia kubanda samedi jusqu'à dimanche, ba air nous sur ça la kana semaine wana. Ce que zana musala mususu, il faut bander ba information au yena kati. Tia ba misala nous sur ya dit ya ndaku au baso kusala. Ya suka oko signé pour na koloba ke nous sur komina papier. Oyo eza vérité. Information nyonso ozo pesa na DHHS eza pou ekozala pona administration ya programme oyo. Opesi autorisation ya ba information na yo. Pe soki loko moko echange na ba cours, to na musala, to na ba entraînement ya musala, okoyebisa bango avant 10 jours. Pona ko verifye ba application ekozwa 30 jours. Ce qui au moni nyonso e komi eza ya solo tia kombo na na se wana signé yango avant okotisa ngo fo o signé ngo na bic ya mwindu pe otie date page mibale oyo ya suka ezali pona mokondi na yo asala yango ce qui ozana mi bakondi mibale bango nyonso tu fo basala page oyo pona superviseur to mutu moko boye na resource humaine na musala na yo po asalela yo page oyo page ya suka ezali pona mukolo crèche il faut asala yango o imprite page oyo ya sima okay pa na ye pona asala yango o tie kombo na ye signature na ye soki asilisi yango ozongisa application e pa ya DHHS tomoni ke procedure oyo ezali ki pona kosunga yo kosala application oyo. So ki ozana question, benga office local na yo ya DHHS ou oko benga numero oyo ya 875-680-58-66 ou 217-624-79-99. Merci beaucoup.